le Dieu de mes alliances. Yango nakoki kosala soki ote o Nzambe alliance na beleli yo nini yango nakoki Shalom, peuple de Dieu, Nzambe. Ikota na nkolo, esika nyonso ekuti bino mokolo lelo, tika ete Nzambe alola, azala na bino na mabota, partager la RVR de façon que bandeko mosusu mpe bana kobénéficier. Eza mokolo ya yenga, eza mokolo topusana toujours pour nous glorifier notre maître, eza mokolo oyo topusana pour nous kopambola Nzambe. Si vous partager l'audio, la vidéo, pardon, dans la négociation, vous avez connecté, partager la vidéo de façon que tout le monde va la connecter. Il y a un mot de banda prière dans le son. Vous avez pas la vidéo? Alléluia. Est-ce que c'est Dieu le mérite comme on le célèbre? Partagez la vidéo, la moto banda. Nzambe apesi yo makasi, Nzambe azobatela yo malgré la difficulté, malgré la tribulation, malgré les problèmes, mais kolemba te tozana mpona Nzambe, toza mpona kosalela Nzambe ya bolingo, Nzambe apolinga na yo, Nzambe apesi yo souffle de vie, okoma mokolo na lelo, oza eloko kopesa ye te, oza na yo na eloko kopesa Nzambe te pasi aza mokili na nyonso yango wana tika ye te. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo, yo moto oza connecté au nom de Jésus-Christ. Tozana mpona kopambola Nzambe yokowe oleki na lombango kokumisa Nzambe kotika mokolo ya lelo na maboko na ye toke koremercier le bon Dieu Nzambe apesi yo souffle de vie, le Seigneur qui est en train de te protéger oazopesa kimia na libota na yo na makambo na yo nyonso toke koremercier parce que aza monene au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu Masihi papa. Ozopambola Nzambe wana oyo apesi yo souffle de vie. Oyo azobatela yo, azopesa kimia na misala na yo, na libota na makambo nyonso. Okoyebisa Nzambe aza malamu. Okoki rendre action de grâce. Olobaki oza le tout puissant, oza le comparable, moko te aza lokola yo, moko te akokani na yo. Ozopambola Nzambe wana. Alléluia. Pambola Nzambe wana oyo asali ke oza na bonne santé. Pambola Nzambe wana ebele oyo bobotama na bango, ebele oyo bozalaki na bango lelo bazali te, me Nzambe azobatela yo, Nzambe azosala yo grâce ya kovivre. Yango moni pambola Nzambe, rendre action de grâce, tout ça n'a vraiment la présence ensemble. Ozo pambola Nzambe, ozo komisa Nzambe, ozo remercier okoma mokolo na lelo eza grâce ozala ndenge oza zala content za pour moi ya contentement olobaki Nzambe merci naza malamu, merci Nzambe nazotambola selon foi na yo, nazotambola selon volonté na yo. Ozoba Nzambe merci. Alléluia. Tokokende kuna na lola ambulela, tokokende kuna na lola ambule. Nzambe akotela motema, Nzambe ya makambo minene, Nzambe abatelaka yo, Nzambe otondisa elike na yo,
Vous avez une assurance parce que vous avez un ensemble. Vous avez une assurance parce que vous avez dit que vous avez un batterie moko, vous avez un nyoso, zambe ou azamalam. Bambola et le ensemble, merci. Merci Seigneur, je vais gérer. Et si on ne s'écoute, on a été écouté, vous allez content. Ndenge kaka yo zali, le ensemble, merci. Parce que ndenge yo zakaka et belepe, baso ko envie yango. Mais so kinza matalisi yo, o ba kinza mazamala. Ko la lingi, ezana misusu na moment o bazana bi place o ngotali o lite nzambo za malamu. Ezana misusu na minute oyo baso souffrir, mais nzamba sa lo grâce au monde atamai oyo. Yango ebisa nzambo za malamu. Même mai ya pamba oyo ezana misusu bazui grâce ya komela moti. Bazui makasi ya komela moti. Mais nzambe bazo salo grâce. Nzambe bazo batela yo. To bandi moya mais tikerite nzambe azala na yo. Yango na partager la vidéo. Yango te tokota na muzindo. Ozobisa nzambe. Oza bolamwa. Bonté nzambe na vie na yo. Grandeur nzambe. Tala ba merveille nkolo. Tala ba bolamwa nzambe na bomoi na yo. Na retour te saka nzambe oza malamu papa. Momo, wolo, palata, eza ya yo papa. Ko poussa na liboso pour nous remercier la merci. Pour nous remercier à yo papa. Toza na mosusu te. Ceux qui tozo vivre papa, eza parce que yo lingi. Ceux qui toza bo eza po yo lingi papa, na mutamokili te. Ceux qui pona batamokili toza bato ya passe. Mutamokili aza moto toujours ya kozokisa. Mais pas ensemble. Nzambe ezali kimia. Nzambe aza nzambe apesaka kimia. Tika eto za la fortifier. Tika eto ba grandeur ensemble. Nzambe alobi toluka d'abord le royaume des cieux et le reste kopesa na biso. Oko comparer na nani. Na biloko mokili oyo ekoleka na yango. Tozomona na se ya moi oyo tozovivre. Yango nzambe azala grâce. Et si quand on a minute oyo kumisa nzambe wana pambola ina bakombo na ye. Le nzambe oza submerveillé. Nzambe oza malamu. Merci encore nkolo kopesa ngai souffle de vie ofele. O ezana makambo ebele na se ya mokili oyo basombaka na mbongo. Mais kasi na grâce ya nzambe yo nyonso eza ofele. Alléluia. Tika ete nzambe pambola moko na moko oyo toko disposer ta na biso moko na lelo pour nous remercier nzambe wana. Tolobi nzambe oza malamu. Nzambe oza malamu okokani na moto. Nzambe ozaka yo moko. Nzambe différence. Nzambe pambola bino nkola lobi esengona yo moto okoluka d'abord le royaume des cieux et le reste repesa mena osima. Yango esika na lobaka. À quoi donc ya kopesa bomoi na yo na makambo mokili oyo. À quoi donc ya ko se donner na vie oyo eza nango ya tango moke. Talesiko nzambe alingi ke o comprendre abongisi lo makambo kitoko mais alobi cherchez d'abord le royaume des cieux et la justice de Dieu et les restes ne européens melo na sima bato na mokili bango bazomona biloko oyo eza kongenga bato mokili baza na envie trop baza ba complexe bato mokili bazokotisa makambo oyo eza ya posa ya bango na nzoto na première position. Alléluia. Eza mawa na yo moto zomona oyo eza kongenga. Eza mawa na yo moto zomona oyo na vie oyo sikoyo ose donner na makambo ya mokili oyo. Mais sengo na yo moto oyo te vie en nzambe na première position parce que nyonso ekopesa melo na sima. Tozalaka wana tango mosusu olingi eloko moko ozwi pe eloko yango mais na sima eloko yango mpo mona ebebi nango. C'est-à-dire à quoi bon okotia makambo mokili oyo liboso. Mais nzambe asengi na yo kaka otia na première position bongo misusu epesamela yo. Yango wana toleki na lombango okende kotanga makomi na biso ko comprendre nini nzambe alingi na peuple na ye parce que tozalaka wana mpona ko édifiaka le saint parce que nkola lobi nourriture oyo toliaka tolesaka molimo ezalaka nde mpona kokolisa molimo. Bien que la chair est faible, mais l'esprit, et je sais que ça bien disposé pour oyebaka que
En première position, il faut autant Nzambe. Parce qu'il a été le premier avant toute chose. Et bandeleza Nzambe souka pezai. Azar le maître du temps. Donc le loyo koki ko pesa na ma pamba okoki na okoza na ba complexe moko boye okoki koza na ba envie moko boye mais soki lelo Nzambe ayekaka alobi off nyonso esili na ba projet na yo nyonso esili. Nzambe oyo azo batela yo, Nzambe oyo azo pesa o makasi tika ete oye bagande na ko tika ete mon grand frère Patima Nzambe Nzamba pambola tokeye ko kamata mokanda Nzambe na Matthieu 6 Matthieu chapitre 6 verset 31 à 34. Je lis la parole de Dieu. Ne vous inquiétez donc point et ne dites pas que mangerons-nous, que boirons-nous, de quoi serons-nous vêtus. Car toutes ces choses, ce sont les païens qui les recherchent. Votre Père Céleste sait que vous en avez besoin. Cherchez premièrement le royaume des cieux. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola yo. Nalobaka tango nyonso tosanganaka po na biso te. Tosanganaka po toyoka o nini Nzambe azolinga aloba katikati na bomoi na biso. Oyo Nzambe alobaka na ba vie na biso yango etindaka biso toyeba na ko persévérer tant que nanu azongi te. Na se ya moi oyo ndenge tozo vivre, il y aura un temps au moto na moto akozala na compte à rendre devant le maître qui est Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Si vous avez vivre na se ya moi oyo, tangu yo pesi bomoi na yo na makambo mokili oyo, écoutez, Nzambe alobi boye moto ya kopesa bomoi na ye na mokili oyo aza ennemi na ye. Mais quand la côté en Matthieu 6, alobi cherchez d'abord le royaume des cieux et la justice. Koluka Nzambe à première position, nkola yebi ba posta na yo oyo eza reste na sima. C'est-à-dire tant yo bomoi na yo o memi yango na ba convoitise, o memi yango na ba posta ya mokili oyo yo za moto kobunga. Mokili oyo eyebi makambo kaka ya mabe. Yango Nzambe alingi na yo oyeba liboso makambo ya mabe te, mais oyeba d'abord justice na ye oluka bokonzi ya likolo, parce que eza na moment moko ekokomela yo justice ya Nzambe ezala devant yo. À ce moment-là, makambo oyo to ba biloko oza nango, to ba bien oyo oza nango, to ba projet oyo ozalaki nango ekozala te. Mais na moment wana oyo ekozalela yo eza royaume de cieux oyo lukaki pe na justice ya Nzambe ne eko témoigner oza mwana ya Nzambe. Te ka Nzambe apambola bino ndenge toza awa kola bi affectionnez-vous dans des choses d'en haut. Tokoki komona ka makambo ya se ya moite toza na posa ya makambo oyo nyonso tozo vivre kola yebi avant même que yo senga Nzambe ke nkolo pambola ngabo ayebaka. Donc okoki kozala wana osengi Nzambe te kola yebi ba projet na yo ayebi sibiso boye na Jérémie 29:11 a format toke kotanga makomi na Nzambe na Jérémie 29:11-13. Alors Bible, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Vous m'invoquerez et vous partirez, vous me prierez et je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tous vos cœurs. Zambalobi ayebi ba posa na biso, mais asengi na biso awa nini? Asengi na biso to d'abord le royaume des cieux.
et la justice. Au monde a formé un projet qui toko. Un projet nzamba a formé eza ya kimia. Eza ba projet te oyo ya bato mokili. Tala makamba mokili oyo ba projet okoki kozana projet na mona pe bato tout ça ba témoignage. Malgré bato ba changer kate hein, bato baza lolenge moko donc moto mosusu lelo akoki koloba malamu mais lobe moni ya ko misusu moto mabe. Pona nini? Parce que y a autant la selon volonté ensemble. Moto a la volonté ensemble, azo kamela kolo, azaka moto azaka na crainte, na monoko na ye, malobe tout na kaya mote bima. Aza moto aza na exercice monene katika tia langage na monoko na ye. Yango lobi frère oyo musakoli bomba mbeni. Parce que la bouche, eza moko oyo eko salisa yo makambo ya mabe. Mais il faut ko examiner. Nzamba tebiso un esprit oyo eza bon moko na Yesu Masia. Donc ne toza bo toza na esprit moko na Nzambe. Siko tangu yoza na Nzambe okomi Nzambe pe toza ka ba Nzambe. Toza ba petitien Nzambe si ma komelo binga. Mais yoka siko yo moto ko luka d'abord disengo ya mokili oyo. Et vous avez le malheur parce que bison Nzambe alinga ne to tambola restriction. Alingande to yokaye to comprendre volonté en Nzambe na se amoyi o tambola kaka na institut l'Éternel okomona gloire en Nzambe ko pambola mato makambo nyonso Nzambe ayebi yango ke nzoto oyo eza na ba posta eza na ba convoitise mais Nzambe a permettre kaka na o chercher d'abord le royaume des cieux et la justice de l'Éternel. Pourquoi? Parce que ce qui est déjà yo tient Nzambe en première position o nyonso tikali yo et vous allez passer lumière. Oh, nous se tigale et qu'on peut s'amener parce que yé mon Nzambe a bongi ici un mot déjà. Alors bien à Jérémie 29, 11. A bongi ça va projet qui toko ya kimia. Ba projet wana moto yo et koki koko semela yé et ça moto yo azana crainte ya Nzambe. Nkola lobi hein na ebisa bino la crainte de Dieu et ça rende nini. La crainte de Dieu autour de Baka. Le commencement de la sagesse. Yango eza moko. Nzambe alingi na peuple de Dieu. Bon moto oyo. Akoto sans Nzambe. Aza moto azobanga nkolo. Tokomona na kati ya la crainte de Dieu. Tozomona l'obéissance. Tomoni l'obéissance. Tomoni la foi. Tomoni la marche. C'est-à-dire, pour obéir, Nzambe, il faut bangaye. Il y a un moment où Nzambe lobi, Lévi, azaki o tremble na kombo ya Nzambe. Basali ya lelo, to bandimi ya lelo, basala gamakambo contre volonté ya Nzambe. Basala gamakambo na volonté ya Nzambe te, yango babanga ka Nzambe te. Moye pe bazwa ezate makambo za ko kangama bango ba porte za ko kangama tango nyoso. En réalité kozwa o bango bazozwa neza kozwa te. Po biso ne tozalaka wana toza batu oyo Nzambe asali biso grâce ya koyeba ke to pambolama déjà. Mais toza na tenter ya kolobelaka mapambolo mais toza na temps ya kolobelaka crainte ya Nzambe pour permettre yo okendo komona ba projet Nzambe forma pona bongo ina yo. Alléluia. Ba projet Nzambe forma bongo ina yo yango ekoki kokukisama kaka soki yo zo marcher kati na alignement. Kati na bobangi nkolo. Bato bazo banga Nzambe te. Olingo mona loboko nkolo. Muto zo bonde na bando ndo bonde mais examine-toi. Examine katikati na yo parce que motema na yo eza propre. Ndenge makomi zoba na Matthieu 5:8 et l'homme qui a le cœur pur parce qu'ils verront l'Éternel. Yo koki komona kaka grâce à Nzambe ce qu'on a crainte ya éternel. Okoki komona grâce à Nzambe ce qui ozo tambola la restriction à Nzambe. Nzambe pambola bino. Grâce à Nzambe attention, il faut que vous soyez trompeuse. Parce que la grâce est trompeuse. Comme il cause en terre, il y a un la gâte, il y a un ensemble. Il y a un col à ce nabiso de prier. Pour te veiller. Parce que grâce, mon bounia azarana posaka royi ba yo komoko.
abungisa yo nkolo parce que grâce au nzambe atia katikati omona batango nyonso o bato bazangi nzambe balobaka intuition ou sixième sens mais biso bana na nzambe tobenga ngo grâce monguna za posa eloko wana elala yo akolalisa on koma na banzela ba distraction soki monguna azui place katikati na bomoi na yo esili esoka bungisi yo kaka grâce au nzambe atia yo a moto kopelaka lisusu te na tawana yo kosalela nde volonté ya diable parce que moto aza na grâce ya nzambe esengeli na ye atambola ndenge nzambe azolinda fredi makambo nzambe apambola yo tozalaka wana mpona kotalisa peuple de Dieu soki lelo oyo bana na nzambe bele babunga oube batambolaki ndenge balingaki parce que bango en réalité bata nzambe nesika esengeli et puis bayoka nzambe te l'obéissance nzambe alobi boye papambola yo esengi na yo otosaye obéir tala surtout fonga mokanda ya Deutéronome parce que nzambe alingelo bolamu moto mokili ta alingelo bolamu te oyo nyonso mona moto mokili apropozaka ezaka na monoko suka ka wana mais bolamu ya nzambe eza ya motema eza pe bolamu eza éternellement ba projet kitoko nzambe alobaka ekokisama na bomoi na yo ezaka ba projet oyo teke lelo zwi ebongo lobi oleli te ba projet wana eza oh mon canal ensemble besoin de Proverbe 10-22, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne fait suivre d'aucun chagrin. Yango na projet on kolo abongisa katikati na biso. Yango ezala na kolela te. Les pambolé ensemble soki na bomo na yo. C'est-à-dire qu'ils ont abattu leur bénéfice non. Mais les pamboli à moto mokili okomona motazo baza beni motali mopandi na ye ba membre ya famille na ye baliaka mosolo na ye te eza ba mosolo eza na condition eza ba bozui o bazo benga bozui ya makila ya bato yango eza lipamboli te biso nzambe na biso asengi na biso kaka la crainte yango eza ka mama na likambo epai ya ba chrétien moto mosusu andimi nzambe lelo ya lingi kaka zwa lelo o te moto tambolaka selon l'esprit de Dieu. Dieu a mis un esprit où il y a katikati na yo et qu'on rendaka témoignage en toi-même que vous avez ensemble et comme ma persévérance et que ça la toujours tambola selon l'esprit de Dieu et non selon ton science ou bien partout. Yo sengani na yo okaba mayele na yo bo monyo na Yesu nzambe afongola yo lisusu boyebi. Pourquoi oluka bozui ya mokili oyo? Tous les gens ont un témoignage. Et ça n'a pas tout au bazala la mission, bazala makambo. Mais les lois comme ça n'a souhaité mission de ça n'a pas tika ina chef, banda ko musu balala ngote. Mais ils ont enseigné à kabisoti. Tous les gens ont ba vie boye. Moto penza ba kwaka, moto ba benga ndenge to bana mokili, moto moko azaki na honneur moko boye. Mais na sima mikolo ndenge mutu kuta existaka te. Mais yo moto la ninzela ensemble. Nkola lobi boya, ako éclairer yo pe ako tombola yo. Na mboka ou na ville nyonso yo kozalaka. Ako pambolaka misala ya maboko na yo. Et puis mokili ko comprendre que nzambe wana abenga yo. Ako pesa yo autorité likolo na ba ennemi na yo. Siko yo ndongo zawana ozana wa moto oyo okoki kotambola te ndenge mokili ezolinga te tambola ka selon volonté nzambe lipamboli la bénédiction soko monesika baoki babaki lipamboli la bénédiction c'est-à-dire bato wana bayebi na Yesu te po Yesu aza na posa te ya koyebisa bino si la bénédiction te ye aza na posa koyebisa bino boyeba ye ekotambola na volonté na ye et puis na simane le reste ayebi yamboto yo senga ayebi ba posa na yo
Kolo akoki kotika mwana ndenga na titanga lobi ke akopambola misala ya maboko na yo. Et puis akoelevaka kombo na yo na ville oyo kozalaka. Et puis mokile koyeba ke ozaya ye okozo autorité likolo ya bainemi na yo. Nzambe aza malamu. Ko perdre temps na yo te ko bungisa elikia te pona problème moko esilisio espoir. Okomi lokola ko pensaka ke Nzambe a existaka te Nzambe azali. Nzambe azali kasi loko ne moko ezalaka katikati na biso. Nkolo apambolaka moto na ngonga na ye na temps na ye. Mongonia ndenge mokilizo balelo ke cinquième vitesse, c'est ce qui vitesse nini wana. Donc c'est-à-dire diable a impressionnaka batako pese lo molelo mais lo bezana ba système belé pe okinango mosikate okotika kango. Batanyo so yo ko renye ba ko gwa ko ba ko yimba ko sa mais soki kaka yo katika ka molimo na yo. Nata wana makamno to ko bossa na seconde. Tala bato yo yeba okomona bakinda mais tala bato ba yeba ki Nzambe ba kombo tikala pona nini parce que différence ezali ya biso zaka ya éternellement mais mongunya eza alakisi bino boye après na sima omoni eza ko ni bato moki ba soko noir et blanc donc c'est-à-dire eza jamais ko amanigance ya diable asalaka azui kaka makambo Nzambe ataka katikati na yo a balancer yango netika mwa liboso mais asima mikolo boye yo ano katibo moyi na yo likolo ya nini ya bozu ya mona moni biso to ye na ye na temps convenable Nzambe alobi esikaka mibale misatu basanga ba yoki kaka liloba ba bikisani parce que Nzambe aza katikati nesika nkolo alobi n'allez pas chez le païen, allez plutôt chez les brebis perdus de la maison d'Israël, annoncez-les que le royaume des cieux est proche. Cherchez d'abord le royaume des cieux et la justice de l'Éternel. La justice de l'Éternel est qui cause la katikati na yo tango ozotambola na kobanga Nzambe tango ozotambola na crainte ya Nzambe. Est-ce que vous dites que nous avons libondeli na yo soko za juste ngolo yo kakango libondeli ya juste Nzamba yo kakango. Les Écritures déclarent siko tango yondo za juste c'est-à-dire sur libondeli ya juste Nzamba yo kakango. Alors siko Nzamba yo ka libondeli na nité il y a injuste. Donc quand on linga katikati na biso to za la juste to za la pure to za la malabu to za na obéissance tous à la soumission, tous à la crainte. Aujourd'hui, tous à la crainte ensemble, t'es soki biloko wana yo zana moti. Yo go ko obéi t'es soko banga ensemble. Et zana makamo susu, mongunya ya kapenza pétition motema. Mais crainte ensemble besoin ici on a c'est. Nzamba pambola parce que mon limo eza katikati na yo et ko sa ni. Yo ko baisser yo bakanda na makamo susu yo ko zala kana se amoi oyo. Je le dis toujours, je le répète, que Bitumba fait la peine parce que vous avez manga ya côté là. C'est-à-dire yo nous en loko ensemble parce que yo vous avez lumière et encolo. Et ça la accomplissement ya écriture, ya parole ensemble parce que ensemble lobi que Bitumba koki kozala na ngoto mona. Mais yango te ki sala yo mwana Nzambe yo okende obungisa elikia parce que kola yebi que dans toutes ces choses ils ont plus que vainqueur mais yo obungisa elikia avant on rejoint bozuni parce que Nzambe azotali sa biso wana ke a forma ba projet kitoko ya kimia papa na ngama ko Nzambe pambola yo ko partager vidéo na bande ko na biso misusu Nzambe to sambe na batango nyonso azan Nzambe ayebi yo yango telelo za connecté ayeba ki yo za connecté parce que parole il faut jouer part na bomo ina yo yango moni Nzambe tant biso ozo forcer biso de forcer raté tant yo zo luko sa na bomo to na yo okozwa be chèque parce que Nzambe aza moto yo aza na kata spiritualité soko lingo luka yo mona bonane na ye akomimoni sama mais luka ye na motema na yo mobimane tma komi uti koloba
eza bato oyo bazosalela baposa ya nzoto, bato oyo bazotinda bango, bazokuanviaka, bazomona makambo oyo ezali kongenga. Oh, papa na biso, notre maître, yenga za mozalisi na nyonso. Et pourquoi biso tokowelela biloko mokili oyo? Parce que nzambe nde mutu apambolaka. Lipambola ya solo ya nzambe soki eza na bomoi na oza moto esengo, oza moto akolela te. Mais comment bato ya mokili oyo bazolo bapambolama na ntango moko oyo bango bazolela lisusu, on dirait que lipambola yango eza lipamboli te. Mais moto na nzambe aza moto oyo alelaka te parce que ayebi katikati na ye lipamboli na ye eza non seulement a na se ya moi. Na se ya moi oyo nzambe ayebi baposa na yo. Nzambe akosaka te. Cherchez d'abord, cherchez premièrement le royaume des cieux et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Makamuna se repesa melaka yo soki yo otie nzambe na première position. Atango yo tie nzambe na première position, c'est-à-dire fongoli ba porte na yo. Tu vois? Nzambe akoki kaka kosalela yo soki yo considérer ye. Ko considérer nzambe zaki koyoka mela ye. Otambola na chemin nzambe na volonté en kolo. Tu peux tout faire na volonté na yo. Okokutana na banzube. Na siya mokili oyo okokutana na banzube. Yango sengo na yo ozalaka na Yesu. Tote akaka Yesu. Toza na Yesu mosusu te parce que Yesu aza vérité, azala clair. Écriture ensemble, ils ont déclaré tant en nyonso. Toto sans Nzambe, la crainte de Dieu. La crainte de Nzambe alingi to bangaye. Bana Nzambe ba banga kankolo te. Tant mozo banga Nzambe te, mais ozo senga nkolo, ozo na posa Nzamba sala oni. Abeta yo. Ah, parce que la colère de Dieu soit quittée, na manque d'obéissance, oza moto fausse la maudit. Yango moni sengolo yo moto ko banga Nzambe. La crainte eza moko ya porte ko ememaka moto na kosala na Nzambe na bosolo. La crainte. Mais eza moko o mongunia abunisaka nango bana na Nzambe parce que mongunia yebi ete soki yo lelo okomi kobanga Nzambe okozwa connaissance. Alléluia. Akotia katikati na monoko na yo to na mapense na yo makambo mabe kobanga te. Ozobanga nini? Kotosa te. Oh! Tango yozo tosa te, yondo zo bunga. Tango yozo tosa, yondo zo connaissance mai. Siko yo kolinga obéi ozo connaissance, bien yo vanda na ignorance. Oh, tango yo vanda na ignorance, eza lokola moto yo kufa kala. Yango makombe lobi lamuka. Réveille-toi, toi qui dors. Parce que Yesu Masia a éclairé. Tika Yesu a place na bomono a éclairé yo. Okosenga bloga mokili oti. Tozana ta maté ya bénédiction te. Mais to otal sabana Nzambe que c'est la bénédiction de Dieu qui enrichit et ne fait suivre d'aucun chagrin. Nenye makomi Nzambe et le bébé sur Proverbe 10, 22. Nkola lingi ete yo mwana ye osala nini? Ah, olela lela te, osekete te. Pour na lobby parce que lobby yenda yebi amo yo lelo oyo ozo tungisa mana ko lia nini lobby na ko lata nini lobby na ko sala nini lobby ozo sala programme eza Nzambe eza moto mokilité mais ya lingi ke yambote lobby na yango zala malamu yo kabaka kabomoi na yo na ye oluka bokonzi ya likolo oluka justice ya nkolo. Eza likambo oyo eza grave na se amuya tozo prononcer kaka la crainte de Dieu mais tamola ndo mona sigo la crainte ndenge bundisa makepa ya bana Nzambe o balobaka bana Nzambe bango nde babundisa maka makomezo bake ko bundisa meka mingi pa ya nkolo. Le malheur atteint souvent le juste, mais Dieu l'en délivre toujours. Nzambe abune. Toyebi ke ko bundisa mezali. Mais ce qui yo ozotambola toujours na limemia, na droiture,
na molongo na linema esengi na yo omona regard ya Nzambe. Nzambe alingi ba humble. Mais mongunia azawana ka apana ko bunise loko Nzambe te katikati na yo. Mais kino tango nino ko comprendre ozaka Nzambe. Nazolobaka tango nyonso ko examinaka bombo ina yo. Tozana tango oto ko kabate na se ya mokili oyo na makambu oyo ba projet te. Tozana tango on est à disposer premièrement de chercher le royaume des cieux et la justice de l'Éternel. Le reste est ko pesa melayo ceux qui osa ko obéir na Nzamba zoloba. La porte de bénédiction ezarane Yesu Masia. Ko pambolama eza Yesu. Moto apambolaka eza Yesu. Et puis les pamboli ya solo ezave pas ya Yesu Masia. Ce qui Nzamba pamboli yo, on comprend vraiment que Nzamba pamboli yo. Mais tala nanu ndenge yo oza ko vivre. Tala nanu langage na yo, tala nanu pensée na yo, motu esi ebelba yo na barrière pensée, motema ekoma molili likolo ya kokanisa kama be yango monoko zaka toujours vitesse ya kobimbisa ba n'importe quoi parce que la crainte de Dieu zaka soute katikati na yo. Autant tozolo ba tozaba na Nzambe esengeli na biso tozala na ba réserve. Makomi zolo ba tout est permis mais tout n'est pas utile. C'est-à-dire katikati na biso tozala na ba limite. Tozala makambo susu toko kosala te parce que yo zapa ete makambo wana ya koluka lelo lobi makomi zolo sa biso ce sont des païens ne bakoki koluka lobi bakolia nini bakoki lobi bakolata nini lobi bakosalaka nini parce que ça makambo moki makambo na bango mais ya biso eza premièrement le royaume des cieux et la justice de l'Éternel et le reste Dieu awoye ba kosunga biso alléluia papa na mako yango moniti na ndeto zalaka awa na lobaka tango nyonso makambo na biso zalaka ya molimo makambo na biso zalaka na nzoto te na nzoto tosalaka partie complémentaire ya temps oyo toza nango tant totikani nango na se ya moi oyo eza kaka temps oyo Christ azomemaka otikani na tango moke kobebisa te persévérer dans les choses de Dieu parce que le roi wa Nzambe ezali likolo na yo ezali likolo na vie na yo et puis yo kosala nini ozalaka sauver. Mais ce qui est au ici pour la vie, c'est maman qui et belépé bakaba bomo ina bango nikolo ya bozwa mokili o baye aye bana. Mais na sima mikolo mabekota orotuna boye ba fami bazaka te banani ba olia mbongo passe. De le peso kazate biloko ngo pene li mwaka orokobo on comprend même pas. Même motaza na Nzambe azana kimia. Mais si quoi poyo zwa c'est-à-dire mais quand nous avons besoin de sima c'est là non contentement c'est là un examen non je suis content nenge nazali parce que ndemo zali Nzambe nde azo lingela yo bongo parce que vie ya bato ezaka étape par étape. Pourquoi yo précipiter yako kende koluka na tango oyo Nzambe azo bato chercher d'abord les royaumes ils ont koluka makambo ya mokili oyo ils ont automatiquement yo zana Nzambe te parce que moto na moment oyo ya koluka bango mokili azo luka ba bien eza malamu mais makombi exhibition wala eza makambo païen nde o bakoluka ka ce sont des païens bango nde bakoluka ka makambo wana biso toza na posa kutu te ya kolobaka Nzambe lo to kolia nini Nzambe lo to sani parce que Nzambe ayebi déjà lobi na yo avant même que yo demande que Nzambe ayebi que oza na posa eloko oboy mais ce qui yo koti na profondeur ya Nzambe ya koluka ye akomimoni sama yanga ebisi biso wana ke ce qui vraiment olukiye aosa nini akomimoni sama parce que ye amimoni sama ka alors on a Jérémie quand je connais les projets que j'ai formés sur vous dit l'Éternel, projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Zambaza a posé au peso avenir. Avenir on zambazo pesayo, eza ya kimia. Avenir on zambazo pesayo, eza ya paix. Paix o motamoki ya pesayo te. Siko yo poyo sala ya ngozo ango ozo kokate. Pona nini?
motema etonda yo na makambo mabe motema na yo ezalaka 100% te nzambe mawa esengo na yo moto oyo ogardaka monoko na yo na comprendre que non te mbeli ekoki kozokisa fozalaka na sagesse yango makomezo bani tourner langue na yo 7 fois parce que na se ya moi oyo okoki kozalaka moto ozokisaka mpona nini sagesse eza te yango tozolobaki no banga nzambe ozwa sagesse banga nzambe ozwa bwania opambolama yo ozoluka nini lipamboli kasi eza na nzambe te bénédiction eza na nzambe lipamboli eza na nzambe epuis ezalaka sans chagrin nkola azosenga kaka eloko moko tozokoka yango te la crainte tolobaka ngo na monoko facile à parler la crainte de Dieu oyo ebomi mokili monguni azobundisa yo kaka obanga nzambe te banga nzambe na yo banga nzambe parce que na nzela kobanga nzambe litoye kotoboka yo monguni alingi yo banga nzambe te tala na elanga Adam et Ève ils craignaient l'Éternel mais monguni ayaki ayebisi bango te bole yango bokozwa nde connaissance omoni mongunia donc l'ennemi ayaka na bapense ya bana nkolo akoti yo soki obéir na ye c'est-à-dire odesobéir na ordre ya nzambe sikoyo yo moko tala ntango yo obéir na mongunia c'est-à-dire odesobéir mpa nzambe esengi na ozala modi yango moni kanda nzambe ezali nzambe alobi si vous me cherchez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout vos cœurs yo komona kaka nzambe soko ozoluka ye na motema mobimba mais nzambe balukaka ye bien sûr toyembaka nzambe balukaka ye oui nzambe balukaka ye mais ozoluka nzambe ndenge nini nzambe abiluka ye na motema na yo mobimba ndoko mona baprojet ya forma mpa na yo ekokokisama ezalaka baprojet ya malheur te ezalaka baprojet ya paix eza baprojet ya venir nzambe apambolaka nzambe akoki kopambola yo mokili mpe ngingani oui eza na bato nyonso te bapambolama na ndenge ya mabe te eza na bato nzambe atia loboko na ye mpe bazala beni bazali mais c'est 100% la majorité balingi nzela mokuse baokoka kotosa te kotosa nde likambo bakretien bazokoka kotosa te bakoti baloge batonga mangomba minene baimpressionne peuple de Dieu nzambe alobi boye tolobela nde na part na ye et puis maloba biso tolobaka nourriture wana bilei wana ezalaka mpona koédifie les saints siko ntango moto ya koti loge alingi azwa gloire c'est-à-dire azomilobela si ye moko azotansaka paster miracle oyo azosala ya mabe si ye moko satana apesi ye gloire moko ya ntango moke te kokunga te acheter le temps car les jours sont mauvais nzambe alingi na yo okaba bomoi na yo yeba ye d'abord bana nzambe bolali ebele bana nkolo distraction ntango ngo asuka yango ntango nkolo alobaki na ntango asuka yango siko yo kokomponaka oza na kati ya distraction ou bien oza kolamuka afonde kolamuka parce que réveil nde eza problème ntango asuka nkolo alobi ebele kondima na bango ekokita ebele bakobungisa kondima kobungisa kondima yokanisi nini monguni akoya kozwa place ekobando neti liseki ta ezate lobi ti minda ezalaki kopela yo minda ekomi kokufa ntango kaka ekufi complètement diable nde azwi place sikoyo wana okomi kotelemela basali na nzambe na makambo mosusu kutu oyo mozomonaki okomi kotelemela te wana yeba deja monguni azwi place parce azokoekarte yo pene na nzambe parce diable role ne ezalaka pour moment ntango azoya
akotali sawo que non likamuni ya koyebisa yo likamuni toyoka pe belé déjà toyoka mais yoka kola lobini ba oyo ba repète oyoka za likamuti parole le banzambe changera pour ça va changer kati mais il y a ça la fait nango et dépend de temps au coup de nango loba oyo na zoloba ezana ba tout ba loba ya mo déjà mais effet nango est différent ezana moto akokuta mo na temps o esengeli et ça dit effet nango nzambe alingi na yo kaka ozala prêt langage nzambe toko bana na biso bana to bandaki toko comprendre kaka langage nzambe te nzambe alingi na yo s'apprêter alingi na ebisa yo ke on va d'abord compter c'est-à-dire présence nzambe présence na ye na bongo na yo donc présence nzambe faut la katango nyonso les restes yende mutako memaka yo ye mutako fongola na ba porte ba bisika nyonso yo konyataka nkola kozalaka na yo soki yo okozala na crainte na ye parce que kosala nzambe na crainte eza moko oyo memaka lipango lipe kolo asaka ni aelevaka moto wana kolo ye moko azaka déjà victoire kolo aza victoire bongo biso ba imitateur na ye to kozala na biso esengeli na biso kaka toyebana ko zwa kata ya koexaminaka parce que tokoma ndenge nini yo zokanisa ndenge olalaki olamuki lelo ozaka ndenge otetete nzambe renouvelaka biso ba vie mais abakisaka biso mpe un plus ya connaissance soki ozoluka ye kola lobia koluka nzambe eza nango mabe te luka ye nde na motema na yo mobimba okoki kobata ngomba oke soki na mangengenge oke soki wapi selon boyebi na yo ke Yesu aleka awa nazwa mabele oyo eza na mabele ko koluka nzambe mais soki na motema na yo ozoluka ine sengelite donc ba effort nyonso osala eza pamba nzambe ngo pousa pe na ye okaba vi na yo okaba vi na yo ezaka ko nzambe na première position okokaka te kosala makambo mokili o soki nzambe aza na première position te moto aza na nzambe katikati na ye fo ayokaka pasi moko boye na maloba na ye na ba action na ye na façon d'être na ye mongongi akoki koya attenter parce que c'est permis tenter ça permis parce que même Jésus-Christ notre maître il est aussi tenteux yango na lobi teke tant bazo tenter yo ndo koisama te parce makomi pesi biso siko accès wana te koisama makomi lobi boye bakomi kaka biso kasi bakolonga te na makambo ngone so tout ozala ka plus que 20 heures yango moni mwana nzambe po yo koisama te ezosenga na yo oveyaka pe opriaka koveye natingama likambo koveye natingama likambo koveye ta nyonso yango ezaka moko ko ma biso na persévérance soko veye te persévérance ezala te soki oveye te ozala sauver te donc to côté ane to lingi na kotalisa ka binoka il faut veiller et prier parce que lui-même notre maître yepene azawana azaka kana droite ya papa azako intercédaka et non asengi na biso pe to veiller to prier alors koyoka pe kotia na pratique makambo nzambe eza difficile na moto oyo azotambola na kobanga nzambe te moto azotambola na kobanga nzambe ye ataka o kola so bana pratique parce que o kola so loba ezande yango volonté na ye siko kola pa exhibition ni to tambola na volonté na ye comment yo kotia o nzambe azosenga na misala te kino tango nini kola lobi boye atikeli biso tant nzambe atiki ko kanza tant otika ngo tant parfois lelo tozo baboye ezaka lelo lobi to koma ngo te sur la tant nzambe atikeli yo tant nini oyo ko se convertir ndenge sengeli ozozwa ko occasion ya koyoka oyoki basana nzambe nzambe atingi batnane na ndenge oyoki évangile mais ti lelo oboye yo ozo comprendre no kaka volonté nzambe te nzambe tant mosusu déjà lobela yo kola lobela la façon nyonso yo zo kanta nzambe ya nini omona nzambe okoka omona nzambe te discernement soki eza yo te nzambe si aya loba mais grâce esali ememi na bobungi manque ya discernement basale mabe oyo bazomona makambo ya mokili oyo baza koenvie makambo ya mokili oyo
basali o bazotala makambo kola lingi yango te kola lingi na bana na ye totalisa bango kaka bokonzi ya likolo tozalaka na message mosusu te tozalaka na makambo mosusu te soki omoni moto azotalisa yo bozwi ya mokili oyo c'est-à-dire yaza ennemi ya nkolo parce que bozwi ya mokili oyo nzambe alobi ya te biso nkolo apambola biso déjà avant que yo senga nkolo si apambola yo mais yo nde luka ye na motema no mobimba ofongola esika ni mapamboli no ezali okomprendre tant nzambe mbula ya mapamboli kwela ona bomoina ozokokanga ba porte ya bomoina yo yo moko la crainte de Dieu mwana nzambe ozwaka tan ya kolanga biloba ozwaka tan ya loba mpaka nzambe ozwaka tan ya kolanda ba témoignage ozwaka tan ya koyoka na para nkolo mais kosalela crainte ya nkolo alléluia kosalela kotia na pratique oyo basali ya ndenge nini bazokomprendre eloko maître azosenga te bazokomprendre volonté ya nzambe te tozoka ntango na makambo ya misusu na moment oyo oke otali ye makambo azosala minti oyo azonayita na makambo mosusu est-ce que pesi nzambe lokumu mosali na nzambe eza kaka te oyo azolesa bino liloba tozalaka bana na nzambe tozalaka mpe basali na nkolo me nzambe alingi tozwaka temps ya kodisposaka mpo na ye c'est-à-dire tozosala volonté na ye kosala volonté ya nzambe eza na lifuti na yango kotosa nzambe nzambe apambolaka moto azotosa nzambe nzambe azalaka toujours na ye parce que la crainte de Dieu nkolo alobi boye bafemme sage basage femme oyo batosaki babombaki bana mibali nzambe apambolaki bango nkolo loboko no ezalaki wana et puis sagesse ya nzambe etondisaki na bandako na bango parce que bazalaki na crainte ya nzambe boni ozosalela nzambe na bomoto boye boni bozokaba babina bino na bomoto bobosani makambo ya nzambe bobosani volonté ya nzambe bobosani bokomi kowelela babien matériel bomipesi na makambo ya mokili kasi na makambo ya nzambe te bomipesi na makambo eza konganga na baprojet bomipesi na bisika na sombe sikoyo tozotongela nzambe tozosala boye non te ande bana nzambe baluka d'abord bokonza likolo parce que bango moko bazalaka déjà église bazalaka déjà ba temple chaque chose à son temps toza na temps oyo ya kolokota bana nzambe oyo babunga bana nzambe oyo batambolaka lisusu ndenge sécurité bana nzambe oyo babangaka nkolo te ezali sécurité kobanga nzambe ezali sécurité soki omoni moto azolinga kose défendre na likambo ya kobanga nzambe te katikati na ye aza na esprit mosusu akobanga nzambe nkolo atia esprit katikati na yo na kopriaka na yo ekosalaka ke yo ozalaka toujours na même esprit na nzambe parce que nkolo alobi tozalaka même esprit esprit toza nango ya nzambe ekomema na makambo mabe te esprit ya nzambe ememaka na makambo malamu ozoluka nini ase ya moi oyo mapamboli yango na ye koyebisa yo nzambe alobi oluka d'abord ye bongo na nsima kopambola puis il faut yebaki avant ke yo senga ye déjà ayebi baposa na ye pourtant ozosenga ndima biso zwi me okoko ndima ndenge na puka okoka te okoko ndima bongo te parce que ntango ezotambola bien te kipabilité mpe kelata yo okozala yo mona badoute mais ntango ozotambola bien molimo ya nzambe mpe kelata yo ende koyebisaka ozala mwana nzambe témoignage na yo moko yo mondo otémoignaka yango yango te bato batémoigne parce que esprit eza premièrement na yo moko oyo bato bazomona ibanda mais esprit eza na yo moko otolobaki nazalaka ya nzambe nazalaka ya nzambe parce que nzambe bakoselaki yo makambo te parce que nzambe esprit te vana katikati na yo ekotémoignaka koza ya nzambe moto amema bino na makambo ya mokili oyo te moto atalisa bino baprojet ya mokili oyo te soki olingi oresir olingi opambolama omona mbula ya mapamboli na bomoi na yo cherche d'abord le wabese et la justice de Dieu tambola na kobanga nzambe okomona gloire ya nzambe na bomoi na nzambe akotombola yo nzambe akoeleve alobi boye soki yo tosi ye soki obéir ye
okomona mapamboli stérilité ezala te na libota na yo même na banyama na yo makambo na yo nyonso ekozala lumière. Est-ce que malobe wana bato bayokaka yango ou bien bayokaka te? Po makambo toza nango eza nini? Vérité nde vérité bato bayokaka ngo neti ezolekela bango neti bazoloka te parce que lito ezokomprendre makambo ya solo te dia basala nini ata aveuglement na bana na nzambe. Or aveuglement kozwaka moto oyo ye Yesu azovana katikati na ete po nyonso monguni akoki kotiafa kuta na anti parce que monguni yakoya kaka nde komekaka ti ozovivre na se ya moi oyo diable rôle na ye pa na yo anda kotantaka yo ntango nyonso kokanisa te soki yo ozokondela nde ovandi kimia batentation ezalaka te ozo mikosama seke yo yebi nzambe te amoni fotangaka bible malamu bakotantaka yo ntango nyonso mokolongaka te makomi moto elobi Yesu a 8 na 40 jours 40 nuits. Mais diable a eu tenté. Il y a une état mauvaise sous bongo. Bongo yon tito koka. On va tenter autre. Yango on a veillé et prié afin de tomber dans la tentation te. Kababo mon Yesu Masia. Cherchez d'abord le royaume des cieux et les restes et couper sa mélange. Nzamba pambolaka. Ipamboli ya nzambe ezalaka na chagrin te. Ipamboli ya nzambe ezali pamboli ya solo. Kolo abongisa makama kitoko na bana na ye mais ezakaka ba péché na biso ba crime na biso nde esalaka to mona loboko ya nzambe te. Nzambe alingala biso makambo malamu ya kitoko mais alingi totia yango na pratique tolobaka yango mais pratique nango. Pourquoi bana na nzambe bazo comprendre langage ya nkolo te? Pourquoi bana na nzambe bako kotia na pratique te makambo nzambe batia katikati na bango? Yango moni mokili ndenge zokende bien que makomi ndenge lobaki il faut bazala mais ba vrai pe bazali et le vrai là bazaba oyo nzambe ate pona kokaba bosolo kolobela vérité ya Yesu Masia pour vérité kopesa yo et ko éclairer vie na yo soki vérité ye na komo na yo et franchir yo ale okomi komona makambo on azoloba eza bosolo. Yo koki kondima makambo oyo te soki vérité franchir yo te ko franchir wana c'est-à-dire faut Yesu alekisa yo. Yango moni soki tokomi koloba vérité bayo bazotambola ntina bien te oyo bayaki makambo ya nzambe mpona bacommerce koluka babozwi bakoma koloba ke condamnation ye bazokondana mais nkolo azoloba boye biso tokojijaka mpe ba ange. Pourquoi pas tout examiner comme molimo naza nango na moni molimo de baza nango na lobeli que non zonga na molongo ndoko yo qui passe azotambola bien te akoki kolona na condamnation te parce que tant motaza na crainte nzambe akutana likamo motazonga kasenga na nzambe nde bolibisa continue wana eza attitude ya bana na nzambe mais soko moni moto asali acte mabe on reprocher au talisier na part nzambe parce que comme binemité toza bateau tozo ko indiquer na part nzambe parce que l'esprit de Dieu eza on a pour édifier les saints et les saints baza peuple oyo nzamba lobi naiya nazongi sabina na molongo tolobaka bosolo na vie na biso toza na liloba mosusu te bongisa bo moina yo tango yango oyo et puis les restes au nango oza na posa ya kozwa koluka nzela mosusu te d'abord kababo mona Yesu Masia préparer vie na yo lobaki nzambe na yoka yo na basango kolo olbiko pambola na linga mona lipamboli akola ko pambola yo kasi yo ne crainte na ye pe obéir na makambo ya nzambe. L'obéissance yango kabola moto na nzambe parce que désobéissance yango kabola moto na nzambe parce que na elanga ba désobéissaki na o nzambe bisaki bango batambolaki na volonté ya nzambe te na sermoi oyo yo mtozolanda ngai soko lingi bomoi na yo zana kimia tambola na volonté ya nzambe sala nyonso na volonté ya nzambe omona loboko ya nkolo kola tika abana na ete nzambe abongisa biso makambo kitoko atake oyo bomekano wana eza bapièce ya satana me makambo kitoko ezalaka liboso na biso tozala pressé te toza bato nzambe atia esprit ya patience katikati na biso nzambe atia esprit ya discernement
nzamba te esprit ya soumission, nzamba te esprit ya fidélité, nzamba te molimo na le Saint-Esprit la kati pour conduire biso to que ne ko atteindre ba projet oyo kolo alobela biso. Nzamba ko sakate ba nyonso ba poussa pene na ye ba monaka loboko ya nzambe. Ba nyonso ba luka nkolo ba monaka loboko ya nzambe. Loboko zo luka nzambe na motema na ote. Ko luka nzambe vraiment na motema na yo okokuta na nzambe. Toke nzamba ko fongola yo azalaka wana. Encore aza déjà na porte. Yango zo mona senga la biso totika ba distraction. Mwana na nzambe ya solo akoza na ta ba distraction te. Ako se concentrer na makambo eko mema ina lumière, makambo ya nzambe. La distraction mokili oyo eko mema ni lipa. Ako sala kaka volonté ya nzambe. Siko totanga bana tongo ti okodokolala. Soko atuni yo des questions kaka si la volonté de Dieu ni okokisi. Au moins temps mosusu. Au lobaka ti nazalaki na ndaki mate. Mais volonté ya nzambe ya mwana te. Wana zo yoki, eso yoki ya motema, poko yoki za motema. Nzamba lingeli yo bolamu. Mais yo moza ko empêcher yango. Olingi kolera nzambe na bomona yo. Nzamba zo tikelo temps. Atiki temps. Après j'ai le temps pour baili. Mais baili yango bazaka akati na distraction. Baili yango bazaka réparpiller libanda bazo comprendre. Oh! Attention! Et belle ya baili pe bakobungisa kondima na bango. Mais tant mango ya moko bazali wapi bana nzambe bana oya nzambe bakolobela makamba nkolo o bakolesa bilei ya temps convenable bayo nzambe alobaki to mema sangwa Yesu Masia to parler na part ya Jésus-Christ et non na part ya biso to lever bonne na nzambe to kumisa nzambe wana yango wana biso ba o to grâce tant to disposaka pona nzambe ezaka poto liesa molimo na biso poto ko massage tozo kolaka eza maele o nzambe abongisaka kati na bana na ye koyoka yango kotia na pratique et non ele kaka et comme la parole moko kaka eleki nango non bozo pesa matoi na banani et puis miso zotala nini miso o soketali mokili komona eloko te et comment on a kaka makamouki. Monsieur tala makamba likolo. Litoye yo kamakamba likolo. Et l'homme qui marche selon la volonté de Dieu. Et non selon la volonté des méchants. Et si kamakamba malamu ezali mokeba komona kayango. Et ezane nzamba tiki bango bongo. Et pour ma cambo eza makambo kaka ba eli mais yo zozwa grâce molu ya ko mona ka u ya ko yokaka mais masango na Yesu Masia lobaki Yesu aze sika wana nzamba zo kangola nzamba zo bikisa nzambe ye moto asala ka miracle nzambe enda pambolaka mais kola lobi to s'apprêter pour to yebi ni le jour ni l'heure. Okabagata yo na makambo nini o disposa tana na makambo nini ko banda tongo la muki nzamba sali grâce la muka ti o kende kola la makambo malunga te o lesi nzambe lokote soki nkola ele toza kana konta bato ndo azo comprendre bato ba vandi na internet na makambo oyo ezo porter nzambe elokote abana nzambe na temps oyo distraction singa ezala te temps oyo eza temps oyo kozala veiller eza temps oyo akotelema eza temps oyo akotalisa ke bokonza likolo ekomi pene eza temps ya kolobela bato ke cherchez d'abord le royaume des cieux et la justice de l'Éternel et le reste ekopesamela nsima olingi lipamboli tomemi yo na procédure ya lipamboli parce que nzambe ya lingi na ye kaka yonde conscience na yo esala o comprendre que lipamboli ya soloa le vrai bénédiction de Dieu ezalaka mais ezape na ba instruction bonkolo en réalité katikati na biso atia biso makambo mais alingi biso to poussana
na koluka oluki omoniki non nazozwaka opensité changer siko changer lukani na motema na mobimba pesa motema na nzamba komimonisa abia mimonisa makasoki oluki na motema mobimba oluka nzambe na mangenye ndenge bolubaka oluka nzambe na dimension nyonso mais soki na motema na yo te nzamba komimonisa matema bon yo oluka nzambe ndenge so motema za mwito ese ni bosono sokoma oluka nzambe ndenge soki masumu zo réclamer yo nzamba komimonisa matema oza impie molimo santo ezala propre et ya kota esika oyo ekuti kimia ntango eyoki salite makelele molimo santo eza wana te yango esengo na yo ozokomprendre nini yesengo osala eza kaka volonté ya nzambe estce oyo osala attitude na yo eza lolenge ya bato bayebi nzambe ozokaba bomoi na yo na nani makambo osalaka olesaka nde nani po soki ntongo etani ti midi soki osalaki bolamu c'est-à-dire nzambe nde azwi gloire mais soki osalaki bolamu te olesi ennemi ti sikoyo okoma ennemi ya nzambe kaka likolo ya makambo mokili oyo ndiyo na ennemi wana bokosukaka na se awa et puis bokozala enfermé éternellement mais biso oyo tondimi nzela ya nzambe yango nde toza koperseveraka ata mikakatano tozopersevere ata batentation tozopersevere parce que mpe ata batentation yango balongaka na bango biso te totondisama moto azotambola ya solo na nzambe emonanaka ata na babitumba na ye adolongaka eza makambo ya koloba na monoko te me okokomprendre moto aza na nzambe parce que monguna ntango aye komeka oyo oza na nzambe te eza mpo alongola yo soki balongoli yo te automatiquement comprendre oza na nzambe bayebi komeka wana maladi moko boye akoki te nzambe aza na yo ale nzambe alingi kaka nde yo zuwa sikoyo ela ya koluka ye baye koluka wana nzela parfois ya accident te nzambe aza na yo azotikela on de temps soki yo nano se convertisa te esenge na yo o se convertir baye koluka wana nzela moko boye balongi yo te nzambe aza na yo mais azotalisa yo kaka ke non batango oyo nyonso nazotikela yo eza ke mpo yo opusana pene na ye mais ntango yo ozokomprendre te ozopusana te ozoluka nini ozoluka liwa na se ya moi oyo soki okufi na makambo mabe esili ndenge bato mokili bakanisaka oso prolongation soki ekozalaka te esili yango moni tozokende na matanga na mabisika ebele bato ebele mpe bakoki koteyamaka mais okomona kaka ntango pasi eye moto nyonso apasi yango antika nazonga nzela nzambe te okomona elobi kuna moto azali kolobamaka mosusu akomi na ye susu moto makambo mosusu est-ce na ntango toza nango eza vraimen ntango moto akoza na distraction est-ce eza ntango vraiment moto ayeba nzambe te nzambe akabi milimo na ye na peuple na ye ya kolobela vérité sikoyo baya nzambe baza wapi bana nzambe baza wapi bazali te bazali na kobunga bazali banda bazala badistraction bazokomprendre te dia bazomanipulaka bango dia bakotisi badistraction na bavi na bango baza na temps ya kopesa bomoi na bango na yesu te problème eza te kolalobi yo bwaki ngai mpe na kobwaka yo kobwaka ya nzambe eza dangereux bamekaka moto aza na eloko ya nzambe te loba osala maseki tala moto aza na epakolama ya nzambe aza moto oyo nzambe apambola pe aza moto azalaka siri na ye moko ke nzambe wana asalelaka nga naza mwana ye soki nalobi na leli papa na nga kokotela nga parce que nzambe asalaka maseki te nzambe apona biso akoki kolongola yo na vie ya potopoto te po ozonga na potopoto te alongolaka bato na potopoto pa mema oni na limi akomisa o propre atango okomi propre donc salite ekopusanaka pene na yo te yango wana esengi na biso bana nzambe tomona bisengo ya mokili oyo te tomona eloko moko te influence biso tozala na complexité
d'ailleurs moi dans Zamba za moto aboza la complexité aboza moto za moto ba invité te amema vie na indenge Nzambe azokumba menaye donc problème ya contentement donc c'est-à-dire accepter ka ndenge Nzambe azomema ye parce que ya yebi lobité lobi ya le lendemain Nzambe lobi ça lui appartient Nzambe mutabongisa lelo oyo yo na ba penser na yo mais lobi pe okoki ko komba yango te esili pe pona mais Nzambe lokola bongisa makamala ba projet ya paix et non ya malheur ayebi ke lobi eza ye mais yo d'abord lobi na part na ye yo d'abord talisa Nzambe yo d'abord mpesa vina maboko Nzambe yo d'abord sala la volonté ya Nzambe au monde ali pambole ya Nzambe Nzambe akosaka te Nzambe na biso azawa na pona biso babo zui baba kamnyo sa forma a proposer pona biso eza déjà wana biso ngeto mikotisa katikati na makambo wana toluka ye na motema mobimba toluka Nzambe na motema totika luka Nzambe na mbebo totika luka Nzambe na maloba totika luka ka kombo ya Nzambe ezosala Nzambe pasi tanke mitema eza bien te Nzambe apambola moko na moko tokei koyebisa Nzambe mokonzi akokama papa c'est vrai Nzambe alola yo topambolaka na nzela crainte na yo nde yango biso tokopusana donc oyeba susu ebele toye kosenga epai na yo Nzambe crainte na yo etondisama katikati na biso papa yawe baprojet ofoma mpona biso bana na yo Nzambe ezala projet kitoko ezala baprojet oyo Nzambe ekosala makambo minene katikati na vie na biso parce que oyebisi biso mokanda ya Proverbe 10:22 c'est la bénédiction de Dieu qui enrichit les faits soumis d'aucun chagrin. Yahweh pambola biso Nzambe alola totelemi tolebisa Nzambe Yahweh apambola akokisa ba projet na ya forma ali pambola solo utala na Nzambe kolo apambola Nzambe oyo ayebisa biso soki tokobei tokomona loboko ya Nzambe tokoyebisa Nzambe loboko na ye na bomoi na biso Nzambe amonisa loboko na ye na bavi na biso alleluya crainte Nzambe ezala katikati na biso misala ya Nzambe esala makakati na biso totambola na volonté na ye totambola ndenge Nzambe alingi totambola selon pensée ya Nzambe atotosa maloba ya nkolo tikete Nzambe apambola yo moto disposa kitanda yo Nzambe apambola yo moto uti kolia bilei ya molimo parce bilei wana eza bilei epesaka vie eza Yesu Masia liloba ya Nzambe kota katikati na bomoi na yo etokisa wana molongo otambola na volonté ya Nzambe tozopambola Nzambe wana tozobaka Nzambe ozala tout puissant yawe pambolama yawe zwa lokumu yawe sanjolama na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ yawe bandaki na biso ya kimia yawe tolisi biso na boyebi papa osali biso ngolu na moma oyo ya comprendre Nzambe nini oyo lingi totambola na volonté na Seigneur Jéhovah totambola na crainte na Seigneur tika ete Nzambe toucher peuple na yo Nzambe alola batosa maloba na yo batosa batina misala baposa na nkolo oyebisi biso nkolo ofoma baprojet kitoko ya kimia eza ya malaya te Nzambe kasi biso totosa yo biso totambusama na obéissance tomona loboko no Nzambe na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ Nzambe apambola moko na moko tika ete loboko ya Nzambe ezali kona bana na ye to rechercher d'abord le royaume des cieux et la justice de l'Éternel toluka bokontina likolo tokaba vina biso ya Yesu Masia maso tokosalaka soki Yesu aza liboso tozali watu ya kosepela maso tokosalaka na se ya mokili soki Yesu aza te ezali pasi mpona yo ndeko na ngai yango wana kaba bomoi na yo sérieusement kaba bomoi na yo motema na yo luka Nzambe na motema na mobimba kola yebisi biso soki tokoluka ye akomimonisama me akomimonisama soki tokoluka ye vraiment na motema na biso mobimba yango wana yamba grâce ya Nzambe etika ete grâce ya Nzambe ezala bomoi na yo oluka Nzambe na boso oveye pe oprie na kombo na Yesu Masia Nzambe apambola bino nde tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ amen Nzambe apambola moko na moko oyo balebilei oyo esungi molimo esungi parce que ekolisi to comprendre que Nzambe atikaka bana yete nkolo alaka biso makambo kitoko kitanu
ya kopraktike yango eza na nzela moko eza ya crainte ya nkolo eza na nzela moko eza ya obéissance nzambe alola azala na bino ya mabota tokutani mokolo na lobi na 19h tokuyaka chaque lundi de 19h à 20h parce que tokoluka toujours nzambe tozala bapriere oyo nkolo azokangola bana na ye nzambe alobi luka ye na motema na mobimba akomimonisama na vie oyo tozovivre na se ya moi oyo soki tokopriaka te tokoveyaka te tokozala na badifficulté toujours mais toyebi ke biso oyo tolukaka nzambe tobangaka na biso bitumba te tokóma na silence toyebi tokoluta nzambe eya butu na moi nzambe alola aza na biso mobundeli na biso azali nzambe apambola bino moko na moko bozalaki connecte loboko ya nzambe ezali koya bomoi na bino nzambe apambola badimanche malamu kini ya nzambe elenge na maboko na bino au nom de Jésus Christ amen tokutani na mbala ya nsima bye sekwisa likambo na ngai yesu yo maindi na nga bakutala etombo ebi maindi na nga bakutala etombo ebi bakundanga bakutala etombo ebi baloko